Vodacom ekaboli famille, toyebi te. Ba Prince Babi abimaki, babi bapesaki ye mbongo, mais bolie mbongo bino mona mare, boboyi opesa famille. Tomoni kisi njor aleli. Bolie mbongo. Bolie mbongo po yo eza yaya ti leki dasi ozwi mbongo, yaya alie, babi mama ye abi bolie mbongo, bopimeli tata mwasi kisi njor. Soki tolobaka Prince azwi mbongo, mbongo yango combien eyebani te. Soki komona badire ya kisi njoka, babi ata 100 $ oyo bokanisi famille te. Na aire ya mpasi bozalaki bino nyonso, comme na aire ya bisengo bino botie bopesi mokongo. Te, 100 $, 100 $ eza folar. Ah, bomere nanga njora, vraiment 100 $ epa na folar. Eloko oyo omoni te, mozobuleki ezali mpo na nga moko kutu nde nazala kutu ya de tous les oui prime nazala, mais mbongo yango kuna nayebi te. Bonjour, bonsoir, na babonné nyonso ya cleboa.com. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Hein? Très à l'aise de vous retrouver encore une fois. La émission na bino, les news de Joyce. Hein? Les news de Joyce, c'est toujours wana pona memela bino. Ba actualité nyonso ezalaka na tanga pona memela bino rien que la vérité. Awa lokote les kakate. Je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman Steve. Pourquoi pas dire un grand bonjour à madame Pichu Mangaya. Pourquoi pas dire un grand bonjour na bino nyonso bolingaka Joyce Tumba. Autrement dit Benzema de la presse. Nazara kaka pour non la bino musala. Et voilà, aujourd'hui dans les news de Joyce, en tout cas nozalanga moko, je reçois pour vous les grands frères de Prince Babia par rapport à actualité, par rapport à mbongo ya Vodacom epandi famille, par rapport à batata mwasi na maman bazoyokana te, mbongo wana toyoki batrouble. Tomoni ba émission oyo tata mwasi kisi njora asali na internet, na YouTube. Tomoni vraiment, en tout cas tose posé ba question ebele. Tobi vu que club owa tolukaka actualité na source, toyekoluka grand frère na ye mpo toyeba nini ezoleka entre bana na tata mwasi, nini ezoleka entre mama na tata mwasi na famille ya mobali na ye. Nde tolobaka toyebi te. Kote kuna toyoki ke bapesi mbongo ya Vodacom ebimi, bape bakaniseli batata mwasi na eloko te. Batata mwasi babi bango mpe bazalaki wana mpona kosoutenir mwana. Batata mwasi babi bango mpe basalaki promotion, bango mpe basalaki boye mpona bavote mwana. Toyebi te banani bakoloba likota, banani mpe bakoloba solo. Vraiment, en tout cas lelo na bino, je reçois pour vous le grand frère de Prince Babia, Jonathan Kadima, mwana ya bamama. Ye bazaka chroniqueur sur YouTube awa. Avant na pesa ye mbote, je dis bonjour à toi Kissinger Antoine mwana yolo na kata Moscou. Pourquoi pas dire un grand bonjour à Jordi le jeune port ba maître judoka na kata France. Je dis un grand bonjour à staff cours de grand, staff cours de grand Nganda Taba chez Pitien na première entrée wana na Cité Verte sur 13e rue. On a besoin ya taba ya fraîche, on a besoin ya ngulu ya fraîche. En tout cas vraiment boya kaka wana na première entrée Cité Verte, hein, na 13e rue wana. Olobi na olukaka staff cours de grand chez Pitien, vraiment bakolakisa bino. Ata oza libanda mboka, ata oza wapi, en tout cas basalaka livraison ya taba, ya ngulu, ya makemba nyonso bakosala. Elo bayeli oyo oza na hotel, ozokoka kotambola te, bango vraiment bayaka kosala livraison. Na kopesa bino vraiment numéro na bango na suka ya émission na biso, bocontacte bango, bobenga bango. Na kosenga na cameraman na nga fongolelanga caméra na yamba invité na nga Jonathan mwana bamama. Boni santé? Toujours on est ensemble, bamama ye wana. Donc prai na nga, donc na profite mpe napesa baoyo basalaka Jonathan Kadima azala mpona conseil yo yebi kaka. Donc bajali mpe baza ebele. Donc touti na bagarre, bataille moko boye. Donc otalaka ozobunda na mokili, donc c'était pas facile, mais Nzambe asungi biso mpe apesi biso mpe ka oyo apesi biso. C'est pas facile, de 42 personnes, 19 personnes, 7 personnes, petit abimi quatrième, donc c'était pas facile, mais on est ensemble vraiment toujours. Voilà, on est ensemble. Jonathan Kadima, tomeka mpe kosolola. Tomoni kokata na ya Babia, bato bama tombokaki, tomonaki na baréseau sociaux, bato esalaki bato mpasi, bande kopesa ye courage. Bino mo na famille, jour yango lere bozalaki na esala bino d'abord ndeni bobeki eta mosusu Prince Babia nde moto akobima premier, mais bocomprendre te Prince Babia abimi quatrième, eza 12 to ezalaki ndeni? 12 nde nini? Kokatana eza ese akatani. Yebisanga nano, otanga ti na classe batanga bapremier combien de premier? Tosuka na 5 premier. 5 premier, sikoyo aza 4e. 4e. Sikoyo ata parmi. Donc aza parent, biso esali biso bien. Omoni, liboso ezalaki nini? Internet, biso toyebi YouTube eza ya biso, ocomprendre? Mare na YouTube, nga naza, batante baza, banini, eza ya biso, ocomprendre? Mais Prince vraiment ayebanaki vraiment makasi te na Kinshasa, ocomprendre? Mpo na omoni concours ya Vodacom, soki kaka batiaki kaka badiaspora bavote, okomona? Donc soki kaka batiaki kaka badiaspora te, Vodacom mpe azwi te. Badiaspora ye bokendaka na liemo boye, bovote. Ah, tobimi mpe na position, tobimi nango. Mais oyo balobaka na français, l'homme propose, Dieu dispose, ocomprendre? Biso toyebaki kaka na basoutien oyo bato basoutenaki biso. Donc eza blague te, eza blague te na niveau oke mpo na Vodacom, malgré atiaki 60 vote, mais 40 jury et 60 jury, 40 vote. Mais 40 wana tobandaki komona yango liboso ezali ya bashe, mais tomoni ke 40 wana ezali ya bafanti te. Mpo na Prince eza lokola botravaille na école, donc abimi lauréat, mais totala na bapoint boye na basala nini, proclamation boye, babimisi ye 4e. Mpo na Prince aba na 36 points, aba na 36 points, Jacob aba na 35 points. Sikoyo moto ya 36 na moto ya 35 na aleki, omonaka jury ngai te. Vodacom abima lauréat, Jacob azwa 8 9 7, Prince azwi 9 9 7. Sikoyo oyebisa ngai lauréat nani? Yo sikoyo, ntango tofandi biso nyonso, totalike balongoli première moto balongo mpona nde eza bongo. Ezalaki likambo ya baventure te. Moto lokola Kofi afandi wana, apesi yo 9, eza bagt. Grâce Kaumba, manager ya Pison Rebo na Samarino, producteur ya Sony Musique, afandi wana, mafandi boye, bitendo oyembi boye, napesi yo 9. Eza te ke ngai na ye, Maniki ye, Njora ye te. Kofi Olomide, Grâce Kaumba, producteur ya Sony, Jean Gubal. Sikoyo toloba nini ntango tomoyeki baproclame Prince ya mwa mobali? Nayebisaki epeti na ngai, mpo na ngai azalaka na ye, nazalaka vraiment na ye tout. Donc petit na nga, donc so aza na problème, bazozanga vie na ngai eza nini, koto likambo fo tosala o ndeni. Final ezalaki dimanche, samedi nazalaki na manoir, baboyaki kutu bato bakota, mais ngai bite ngai fo nakota, ngai il faut ayesi bango te, ye il faut akota naye mpe nasoi naleniseka mpe oyo nyonso ekoma kozala na yo te, mpona bato mosusu mpe eza balongoli boye, crise akwei mbala mo mpe problème ekomi. Donc ntango ovivre na vie, il faut oyebake nyonso ekomaka. Ntango osala eloko, oyebi ke positivité ezali, négativité ezali. Ntango tobandi otabe, tobika te Prince abimaka premier, mpo na nini? Biso moko aza eloko na biso, jamais nango baye Prince abima quatrième, jamais nakosala yango te, jamais. Jonathan Kadima, ndeti na bamusicien nini oyo basoutenir vraiment Prince Babia? Komona eloko wana ebanda eloko ya baje, mais apparemment ekomaki ya solo. Tomoni final lelo, tokómi obeta mpe masolo mosusu. Ouais, ezalaka bongo ti eloko ntango bobandi wana ebandeli, bato bakombataka kaka. To ngai kutu namona kutu na bachroniqueur, bachroniqueuse ozalaka ne bien, mais otali mpe boye, aosala mpe émission, baofinga Prince, naseki na mpe oh, masa lelo bakomi koya te. Oyo koma obenga nga yaya Adeba, Prince aza wapi? Naza mpo tosala na émission, mais kende oluka moto ale okende ozalaki na ye, mpo nayebisaki bango boza banzambe te. Bakoma Prince akokatana na nini boye, 42 personnes go Prince, toye 19 toto ti final. Nayesa bamoka ndenge nakoti na final, nakotisa mama ngebi boye, nandimi te ke tolongola baquart de finale ti final, tokóma mpe tobimi parmi les quatre premiers, c'est bon. Neti baartiste nini oyo basoutenir vraiment Prince Babia, oyo yo vraiment okoza mpe na liloba koyebisa bango ava tokota vraiment na baactualité? Bon, mpona koboya vraiment rancune, vraiment baartiste tout, yoyebi biso. Donc toza na début ya carrière, ocomprendre? Toza na début ya carrière, toboso so nalobi oyo boye, oyo kuna ba mpona ekoma bongo, bato oyo batala biso, ah, mwana bamama, ah, atanga ekoma nani wana te, seke kuna boye, mais eloko te. Donc baartiste nyonso basoutenaki Prince Babia, mpona c'était pas facile, c'était pas facile vraiment mpona bato, omona petit lokola Gloire ya Bashe akatani oyo aleki tous les filles, tous les filles na baabonné na internet, na YouTube, na Instagram. Goma azosoutenir ye makatani, Prince Babia atikali baprivato, bato ebele bakatani, otaliki akatani, osala nini? Mais biso Nzambe asungi biso malgré bahumiliation, mais toza kaka toujours tobunda mpe. Totiki bango mpe dino, tokenda bango kaka ntina suka ko. Ok, voilà, bokenda bango kaka ntina suka. Vous comprenez que je suis avec Jonathan, hein, mwana bamama. Bino mo boyebi, ye alelaka kaka na bamama. Tomoni mpe babake bamama asengaki bavote, bavotaki vraiment. Jonathan, lelo toyebi te na internet, lelo internet eyindi, balobi mbongo ya Vodacom ekaboli famille. Toyebi te ba Prince Babi abimaki, babi bapesaki ye mbongo, mais bolie mbongo bino mona mare, boboyi opesa famille. Tomoni kisi njor aleli. Bolie mbongo. Bolie mbongo fo yo eza yaya ti leki dasi ozwi mbongo, yaya alie, babi mama ye abi bolie mbongo, bopimeli tata mwasi kisi njor. Otala efide na Vodacom, otalaki yango, otalaki yango to mpe ozondima otalaki yango? Cagnotte ezali combien oyo bapesaki te? Nano meka nazozonga te. Tolobi masa na ngai, pardon, kombo nayebi te, pardon, derrière la caméra. Pardon. Nante masa na ngai Nante, lelo toéclaircir bato mpona motu mosusu. Mpo na ngai, nazalaki na tous les huit prime wana, j'étais présent tous les huit prime, ndenge bana na ebandeli ntina basoirée nakendaka, nazalaka wana. Ocomprendre, mbala na nga liboso namona concours ya Vodacom esalami, premier montant zwi toyebi te, deuxième montant zwi toyebi. Sikoyo mbongo oyo ekopanza famille eza mbongo nini? Natuni no, yo mo moto oyambi ngai, pardon. Kasi ngai natuni, kasi yo moto oyambi ngai. Oyeba so ezaka bapesa bino 500, bokabwena batata mwasi mpona oluka kimia. Siko omoni yango na Vodacom eza na te. Ngai batata mwasi, ngai batata tobomana na mbongo, mpo na mbongo eza te. Ozwi na bino mbongo te? Oh, ebongo ese mbongo Prince asali mosala kuna, ngai naza yaya, ngai ata Prince azwi 10 000 $, jamais président ngai ozwi combien te. Ngai na osala kaka effort mpona ye azala makasi ake liboso. Jamais ata azwi 1 million de dollars, ngai nakende peti na ngai ye ozaki 1 million na te ya ye, mosala na ye efuti ye. Mpona petit na ngai so aza bien, famille ekozala bien. Ngai na ngai ya liboso, nayebi ke ngai na okende na ngai na bandenge na ngai, nayebi ndenge nini obina batio na nga, okomprendre. Mais ntango ye aza mwa mibale, atala mpe bapeti baa na nsima, ocomprendre. Tokenda mpe aire moko, toke mpe bandule mosusu boye, Prince oyo babebi ba 1000 balles, ba 2000 non sengo toka ve na nga. Ah, ye moko elekelaka ye, mais ve na nga azalaka ndenge nini? Oke ake pa mati kango kaka ve na nga azwa mwa 500 no yango na ocomprendre. Parce que mbongo nano te, nga eloko nano focalisation na nga ezalaki nano ke Prince azwa visibilité oyo akomi nango sikoyo na minute oyo, akomi produit vendable. Mpo na liboso ezalaki mpona obengisa ye, ah, Prince na toyokaka na biso kutu ye te. Na minute oyo mpona obengisa, obenga madeba ye nde nini te, nde eza mpe na minute oyo mpona Prince adéplace banini, faut place na ye nano eza mpona aza akomi na baavocat, akomi na manager. Donc sikoyo biloko wana nyonso azalaki nango te grâce ya Vodacom. Il faut topesa Vodacom merci. Vodacom, mpo na ngai nayaki te Vodacom neya te ke mpona te même ata soki bofinga Vodacom. Tofinga Vodacom, so tofingi Vodacom, toza mitema mabe. Na ngai nafinga Vodacom, Vodacom oke osalaka eleki na ngai aoke poto na facilité, akokoma epesa ye, akosomba pa avion na ye, mpo naza na eloko epolaka te mongongo. Sikoyo ose Vodacom okosenga yini? Mpo na biso nyonso tolobaka Prince azwi mbongo, mbongo yango combien eyebani te. Mais soki okomona badire ya kisi njoka, babi ata 100 $ oyo bokanisi famille te. Na aire ya mpasi bozalaki bino nyonso, ekomi na aire ya bisengo, bino botie bopesi mokongo. Te, 100 $, 100 $ eza folar. Ah, bomere na nga njora, vraiment 100 $ epa na folar, na ndimi teke ya kolekana te mpona akomata kutu jet. Wana na mata jet. Njora amata jet vraiment boya Prince, mpo naza na capacité wana mpo na bato. Tala, omoni e, omoni eloko biso mpo toa bacongolais, okomona yango, omonaka tolinga mingimingi tobima nanu Congo, tozwa bamakambo. Omoni Prince na talent na ye ndenge azalaki, soki azalaki na bafrance, babelgique, mais aire oyo tobetaka kuba masolo te. O Prince akende na Vodacom, o Prince aboye te. Producteur moko alingai ya peti, apesi makambo, biyembi kitoko, esili. Badacu babwakaka bato. Yo so yoka da nzembo Maître Gims, abeda su soki da nzembo Maître Gims bongo siko mpo wani, mpo na mondele ayebi valeur ya mosala ya motu, ocomprendre. Biso awa mpo ozotala kaka obandi carrière, mais tala bakala ebele. Vie mosusu azotalaka, ah, petro soki abimi, ah, nga générique na nga so bato bandoka yango 10, ye babeni mwa 2 personnes, batikali 8. Olinga te, olingaka 10 bazala epa na ye, ocomprendre? Tomona nabetaka eloko mpo namonaka yango. Biso toa connecté au monde na biso. Okokende bamusique lokola banigérien, donc okotala petit moko abimi ya mokie, maintenant so succès azo. Donc Jessica soki atali boye, abi te, petit fona récupéré na tie na label. Ye esanga label nini oyo ya monene ayo omoni oyo omona na Congo eproduit mpe moto ebimisi ye mpe aki ozwa mpe disque d'or? Omoni kozangi maloba. Congo, omoni ata omoni président Fatshi ata kitisi biloko etake motema congolais eza kaka mabe. Yo fanda na mutu amoni na mosala na bango, bapesa bulo ya $500, andimi ke yo okema na oyo kosengema, apesa mutu mosusu amona ntango mpo na congolais azolinga te ke yo, ah, mama tala, omoni kunga, omoni nga kutu to na ofanda kuna otalaka bemi, omoni ye mosusu, bato mosusu baotina balie boye, natali kaka boye, nazangi kaka maloba, natali kaka boye, ah, ya nango makambo mpo na vie nde eza boye. Donc toyebaka nyonso eyaka. Mais Jonathan, lelo quand na internet lelo bakomo bake Manika aza motema mabe, abeti Njora 12, bango bazalaka boye, soki aza na problème abengi force ya Njora, ale bakosangana, ekomi makambo mbe bapanzani, babi Manike babebani lisusu na Njora likolo ya makambo ya mbongo. Jonathan, yo ozalaki pembeni, tozomona mpe baémission. Yango nazoloba te, babebani mbongo yango. Eloko nazolinga natuna, mbongo yango tozalaki na finale, cagnotte eza combien? Omeke toyebi cagnotte te. Parce mbongo eza lokola omoni mbongo ya niongo, ke bakotiela yango mai ya fufu to kocodine mbabola okomo, eza lokola eloko oyo omoni te, mozobuleki ezali mpo na nga moko kutu nde nazala kutu ya de tous les oui prime nazala, mais mbongo yango kuna nayebi te. Siko oyo mbongo yango tokolobelaka, prince aza boye, prince akozwa nani apesi yango? Est okokosola ata na prince te, akende mpesi batata mosusu baza mwa ata mwa symbole mo. Akende ndenge nini? Ya de artiste akokende, oh. Ebongo yango prince yango akomi ndenge nini oyo akende abata Michael Jackson to nini? Ah, normal ane kaka par rapport kaka bastructure mosusu, ocomprendre, badiscipline mosusu, ocomprendre, oyo azalaki nango aza nango su te. Ezalaki bila liboso afandi otambola tambola te na prince te, eseke te oyo okomi nofo oza artiste, efo fanda mosusu time so yanga akendenge na mosu na studio, akoma olala na bastudio, babiloko wana ekomela ye te. Roman atravaille nzembo, balali na situation ntongo Vodacom ebengi, osinaki contrat kuna, kende koyemba, oyembi boyemboka leli vie ngongo tala satine omwaka atie omoi babwaka na bilongi etiaka atie alembi. Sikoyo aosala no mpona makambo ezala eloko eza na ebandeli, nzete tolona kuta ekola epesa makambo to bana wana eza nango babiloko. Moko mponi bino ezalaka kaka bobebanaka bino na bino na famille, il faut yaka na internet, parce que bino na bino na famille so bobebani, il faut yaka na baémission, il faut yaka na boye, pourquoi? Bon, wana eza makambo ba, mais nga kuna comprendre te ti ekomi na niveau wana. Mais yo oyebi nga naza wana, nga alandela makambo ya prince. Donc si tokomi na baniveau ti tokomi lelo nde toza boye, donc c'était pas facile, c'était pas facile, nayebi so c'était pas facile, mais Nzambe ayebi kaka nde amemaka bato, Nzambe mpe orienté biso mpona yo oyebi biso to bana bitike toleli trop, comprendre? Oki obeti boye esimbi te, obeti porte boye esimbi te, petit akoma olela. Petit, zala calme, talent ezali, makambo ezali, comprendre? Ya Nzambe ewumelaka, comprendre? Esima yango. Mais na mingi tokokoyisa batata mwasi miso bazwi vraiment chance ya kolanda biso, babi batata mwasi nde bango nde makambo, batata mwasi nde soki balobi okokende, okokende, so balobi batata mwasi babi okozonga, okozonga, parce que ekomi d'ailleurs kosala mabe mpo balive ekomi kosalama. En tout cas opesi mbwambo aboye likolo ya mbongo oyo Vodacom apesi. Te, nga mpo na ngai, nga batata mwasi, bamama, nasola na bango boye te devant la caméra. Donc naza nga moko, naza nga na yaya ti taka kogérer moto lokola Manike, c'est pas facile, hein? Na gérer so prince Babia, nga mosu na mi gérer, donc c'est pas facile. Donc ntango nasala makambo, nasala na bavanti te, mpona eza su makambo teke ya kwanga na Thomson, oki osombi kwanga ofandi boye te, oyo eza makambo ya vie. Na ntango oyo eza da biso toza na bamalifanto, donc lifanto akokola, faut atanga, faut alia, petit mpe faut encadrer ye bien, ocomprendre? Mare asali deya vie, mare asali ebe, mais na temps oyo sikoyo akomi, faut encadrement mpo tookee déjà biso mpe tosala mpe makambo oyo ye asalela biso. Faut mare aza na place moko ya bien malgré bamakeyele na ye, mais faut to encadrer. Sikoyo moto encadre sikoyo liboki wana eza ngai. Zwa sikoyo charge na nango. Sikoyo nazwaka temps mingi, nayebi ke ndenge na boya baémission, ntango ozwi nga boye, donc nde nasala émission baya, ntango otyango bato mosusu baonyonga. Donc bolimbisa nga, donc na moto azalaka na chance na ye, donc nakima avant baémission totuna alexi otiomo na nga, donc na bato baobenga nga, donc nasala baémission te. Mais toyebi kaka to éclaircir bato, bayebaka eloko nini eza place boye, place boye. Eza eloko moko te. Prince azwi mbongo te. So ye mbongo ekobima, eza ya Prince, ocomprendre? Eza ye. Soki abake te, lelo noke epa tantine Njora, na opesa ye mwa 100 $. Ye so babi lelo no oyepa Manike, non, peut Prince aza kaka te, il faut. Mais babi moto aocoordonne Prince ezaka mingi, eza Manike. Babi moto aotambwisa makambo, Manike moto aoyebisi akoti baidéologie. Idéologie nini akotisa ye? Ngam nazalaka na Prince r nyonso. Manike akotisa idéologie ndeni? Manike ekoti bamakambo oyo ya okipe kipa na kipa ne bato te. Manike asala makambo na ye na ndenge na ye. Soki idéologie nini apesa Prince? Prince kutu ye moso azemo, il faut au moins na vie faut tolongolaka, il faut, malgré toi, malgré toza babantu comprend, mais faut tolongolaka, il faut. Ye kanda asalisi nga boye, il faut kaka, il faut ocomprendre. Akozwa mpe mosusu mwa mokie wana, aluka na babimisa biloko ya mosusu peke mpe na studio ya mosusu peke mpe na baclip, il faut alata, ocomprendre? Mwa kaka bato aza so teke na vie, atemi boye te, atemi na rawelaka omo teke, okomona eloko na yo moko so opesa yango valeur nde moto alibanda apesa yango valeur, ocomprendre? So yo omemeli yango na structure moko boye te, Prince toke boye na bar mo, motu moko afandi boye, oye makolo yo osenga mongo mo teke, ezala bien te. Mais ntango amoni koye, olati bien, parfum, okisi na voiture ya bien, ah, ye moso alinga mpe to 100 $, atali no, ah te, il faut napesa carburant, il faut namelesa, il faut napesa par argent de poche mpo namoni epai na bato moko baza bien, ocomprendre? C'est ça. Biso toye teke tosala makambo moko boye te ke o te asa te. Organisation nde tosalaka vie ya moto, ocomprendre? Toza ma organise. Soki makambo oyebisi nga ke wana non, mpo na nini bazowela mbongo boyeboye, ngai na okende na soli na Njora, na soli na mpo na ngai kutu Manike nazalaka na ye, mais nayebi ke nazalaka na Manike, nazalaka na Prince. Mais yo mbongo, so mbongo ebimi nano, eloko ebimi te. Soki mbongo ebimi, Prince aza, malgré biso tokoconduire ye, mais aza mpe na conscience na ye, comprendre? Ayebi ke te nini aza mpe boye, batante bayaki ata mwa symbole eke ezala, comprendre? Ezanga te. Mais symbole yango, mbongo Prince akozwa combien mpona vraiment ezwi 20 000 dollars? Eza combien? Ese akozwa 100 millions de dollars? Mama bongisi famille te. Nde kaka babi ke mwa symbole akozwa, mais eza teke makambo to te tobendana, tosala boye, tosala boye likolo ya makambo boye. Donc Prince aza na début ya carrière na ye, donc tose tozala na concentré, tozala na concentré, mwa biloko ezwa, tozala concentré mpona Prince Babia, c'est ça. Et voilà, tokomi mpe oke maleme maleme na suka ya émission na biso. Voilà, Jonathan Kadima, lelo totali kokatana ya Prince, apparemment eshokaki Fally Ipupa. Lelo alobi aza prête ya kozwa Prince Babia aya na label na ye, ye moko aproduire ye. Tu peux dire quoi na likanisi d'abord ya Fally Ipupa azwaki? Mais tomoni mpe na internet na bato mosusu bacontredire ye, mpe na bato mosusu baboyi ye, eza na bato mosusu balobi yo te, parce que na banungunungu ebimaki, bavia Wenge moto abetaki 12 wana yango boye, makambo ma ebimi ebele sur publication kaka ya Fally Ipupa wana. Tu peux d'abord dire quoi, mpo oyo oza vraiment proche ya Prince, oyebi ndenge makambo nyonso ezokende? Te, makambo ekende yango bien, avie na biso. Aza parmi moto ya liboso asala Prince video avant bafabrikas eya, bagrâce Temo, bagloire Olangi, bagrâce Mbizi, ocomprendre? Tomona vraiment baibrator, naotangelo bakombo te, yengo kotanga, ocomprendre? Bato oyo vraiment ke omona ma Grâce Mbizi atelemi, tiombo ezolela aire nyonso, Gloria te, bino vraiment te. Yango babi bayebaka kaka, bayebaka mutu na ntango ya pasi. Okonga kuna ndima te, mais namoni ke ne pas de ne no te oyo Olangi vraiment kende maboya Grâce Mbizi, na te, ti mpe lelo makambo etika siko moto aboye, par exemple ma makambo vraiment ekomi mpo atina bapage baseka biso ekesimba te, opération Prince Alongo, bato baya nde basala ya baémission te. Ngai nakosala te, fo naza kimia nga nanga kaka, me naotalaka ntango bakambo akomi mpe final ko. Donc eza makambo ya Nzambe. Donc topesi baoyo basoutenir biso mpe bamerci. Napesi mare nanga Titi Kabalu merci, napesi Dialor Yoji merci. Napesi mère na ngai Mireille Okito merci. Sauf moi nabosani ma Grâce Mbizi seke na motema mabe. Napesi Grâce Mbizi merci, Gloria Olangi. Grâce Temo, bato vraiment ba idée, bato vraiment senti batiaki moi. Moi sukusuku mère na nga Jolie Mayel à 100% bandal, mère na nga Gorotu Luvuezo. Ba mère vraiment pona nga trop ba maman. Nga vraiment na ba papa vraiment nga mona père mais bato siko bazala momoni mama. Ah, te so na raisonné 9 mois ba mama e so na raisonné 9 mois libuma mama. Yo na linga te mutasaka na mère. Biso bato kufela ba papa. Donc so natali mère bapasi oyo amona ntina komi na niveau na nde bainternet tokota nde bafingaka biso, oyebi mutu te mais moto afingi yo na ndenge moko mais eyaka mosala na biso. Merci na bino mpe bato oyo bofingaki biso, bato mpe bobulaki lokola boza banzambe mais boza banzambe te. Prince Babia 4e, on est là, on travaille bientôt makambo ya bozomona. Oui, oh, ve nanga Fally wana maptala wana père babi le 29 toya wana bloqué. Petit pas kozala wana donc taka na martyr lisusu. Donc talaka makambo nsima babi étoile atotiako na se ya mesa so moto aleka na yebaka ke wana eza étoile, ocomprendre? Toza bajalo wana baya mpona batali maneke, batali nzora fardeau wana nyonso tomema tosala nini eza kaka. Donc babi parent aza liboma, donc aza kaka parent, donc bachangeaka ye te. Donc jamais ngai nakoyebisa so mama e Nzambe pardon change nga manike, Nzambe pardon change nga nzora, Nzambe nako esala masu te mpona mokili ebandela masu te. Donc naozala na bango kaka bongo mais tokoessaye makambo mosusu, donc ebimaka na média te. Mais au moins mpe bato mosusu, bajournaliste mosusu toshite na biso, bajournaliste mosusu baoyo boya koyamba biso, bamosusu mpe toyeba yango mona koma évite osala baémission ekomi osali na émission boye mosusu baplace moko baekupe nini bosala mwa nini ye atie okoma aotuna baquestion moko boye mpo na kaka ntango ake kuna bakati yango eluka rancune, ocomprendre? Pas de rancune, Prince aza na Ce qu'on dit aussi lelo babi 12 awenge nde moto esali ke Babia, Prince Babia katana makambo ezobima kaka. 12 ya Wenge esalaka nini akatana? Prince aza mwana bandal wana nyonso, wana nyonso. Parce que Wenge soutenir ye. Esoutenir ye te neti Wenge nini, secrétaire ya Wenge abala tante na ngai Mbutakisi. Siko nini nini ekesaki mosusu motu mosusu kuta azoloba ke Wenge soutenir ye mosusu kuta mosusu na ndako ata ya jibe na nakota te, mosusu jibe ayebi ye na nkombo te, yangi ya mayebi ye te. Sikoyo oloba 12 po aye wana aza mwana wana eza bakanki na internet. To se focalise na oyo Nzambe apesi biso. Nandimi te ke papa Jean Bedel akofanda vraiment bamoni ma Prince Babia vraiment bate 12 mpona manike. Ah non, nandimi te. Ezali na kaka concours, eza lokola bali, il faut ntango bobeta match, il faut ta défaite ezali, nul ezali, na victoire ezali. Tokute na oyo tokute na oyo tobimi 4e, tomona mpe bato mosusu babima 4e, bapela mpe oyo babima premier baleka bango, ocomprendre? Mais toza na biso te ke donc toza te ke toye kowelela, mais toza kaka après na minute tobimisa babiloko na biso. Tosengi kaka Vodacom, nga ma de na part na nga naosenga ma Vodacom merci. Bato nde bazelela emaniki afinga Vodacom. Hey! Mama afinga Vodacom. Ah te, wana tala wana vraiment ko mama afinga Vodacom oyo Vodacom asali na carrière ya Prince. Tala yo omona ta omona émission tosali no lelo, kanga ngo masa na ngai ye abai komo nani, masa na ngai nabosani supa Nant, masa na ngai Nant. Omona émission oyo, zwa yango, kanga yango, tia yango na archive, bomba yango na carte mémoire. Napesi yo kaka une année, yo moko na page nyonso ozongisa émission. Merci. Okay. Voilà, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis un grand merci derrière la caméra à toi, Nat. Hein. Pourquoi pas dire un grand merci à Madame Pichou Mangaya. Je dis un grand merci à toi, Kissinger Antoine Mwanayolu Nakata Moscou. Je dis un grand merci à toi aujourd'hui, le jeune port Maître Judoka Nakata France. Je dis un grand merci à bino Bozaki wana vraiment pour nous rolanda cleboa.com lona yembela kibino grand frère ya Prince Babia oh vraiment ça ya famille. Donc solo la famille poto ba nini ezoleka mbongo yango nini ezoka mbongo yango nini oyo vraiment ezokabola famille. Voilà, je dis encore merci à staff oyo vraiment esoutenaka nga, staff cour de grand nganda taba chez Pichen. Balobi bino nyonso bawana beso bolia taba ya bio, bino nyonso bawana beso vraiment bolia ngulu ya bien, bolia poulet, babi basoso ya bawilki wana te, basoso vraiment ya fraîche wana. Bo vraiment boya kaka na Cité Verte, première entrée chez Pichen, otunika na luka staff cour de grand, bakolakisa vraiment Pichen na kosalela mosala kaka nde ezalaka. Ngai na bino tokutana na émission ya sika. Bisous, ciao.